Bayinaka mutu boye te. Bayinaka mutu boye te na vie. Soki eza temps ya mutu wana, Nzambe alobi ke eza temps na ye, botika mutu wana na elevation na ye asala makambo oyo azosala. Nazalaka so na se retrouve sikoyo accident esalami, namoni ndenge bato balali, ndenge bato bakufi, nalobaka liloba moko, ekokaki mpe kozala ngai. Soki nakei na bahopito, namoni ndenge bato balali na bahopito, biloko olia evandi pembeni, me apeti olia eza te, oyeba te obanda oliela ndenge nini. Nalobaka liloba moko, ekokaki mpe kozala ngai. Soki na se retrouve sikoyo bato baolela baolela mpo baperdre ta mosusu mama to tata ta mosusu ndeko, nalobaka liloba moko, ekokaki mpe kozala ngai. Jour mosusu na se retrouve na hôpital oyo ya camp, nakobima nango na hôpital, namoni ndenge moto akufi na mbeto hôpitaux, batie na brancard, baoleka na ye rapide, bazela ekuti ye apema ata 5 minutes na mbeto wana, baba biso kaka epema, akoki epemela na morgue, baleki na baokende rapide na nsima nde bato baolela, eh? Mwasi na olela na nsima. Nalobaka liloba moko, ekoki mpe kozala ngai. Heureusement sikoyo ezalaki nga te, heureusement eza nga te, ya mpe yo te. Sikoyo Nzambe wana oyo abateli yo wana, opesi nini? Pourquoi pas dire un mot d'amour à ton créateur? Pourquoi pas? Ah, merci mon Dieu, merci.